Botala bino moko neige sikoyo ekwei. Neige ekwei. Toza bozomona bakari yango wana. Neige yango wana ekwei. Neige ekwei. Neige bozomona kaka bino moko toza sikoyo na neige. Ha? Neige yango oyo ekwei kwei bana kini kaka ndenge bomonaka, ha? Balobelaka bino kaka oh non. Neige ezalaka ndenge nini? Alors, toke tolakisa bino mwa moke ndenge neige ezali. Bozomona, bozomona toujours likolo neige etondi, bozomona neige etondi. Tala mabele yango oyo, neige partout. Ndenge tolobaka kaka likolo eyindi, likolo eyindi, neige yango wana. Ya bino toujours DSV mutu toujours na kati ya bato, hein? Ndenge kaka tozo expliquer bino kaka DSV l'homme à barbe quoi. Donc ba camion ekomi na kotambola ekomi mwa mobulu, ba camion ekomi na kotambola mwa mobulu ndenge kaka ezalaka kaka ba camion ekomi mwa mobulu quoi, hein? Donc bozomona mboka mwana mama Maria, hein? Ndenge ezali kaka quoi. Ozo expliquer bino bozo rêver kaka na mosika, bo comprendre que non mboka yango yango oyo kaka, hein? Voilà.